Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé. Ah oui, merci na bandeko boza ebele bozotala biso de tindika tindika babi système kaka fongola caméra ko boma invité te bomoni déjà invité na nga mwana mboka ale madilu bomesana komona toujours na émission na biso na tindika tindika tokobeta na ye masolo etali mboka mpe tokobeta masolo etali date ya lelo le 12 novembre par rapport ya ya date ya lelo souvenir baza kogarde eloko nini motiva bango par rapport ya date ya lelo toza déjà na mwana mboka ale madilu mbote ndeko Mbote ndeko Stopira, mbote na. Boni santé? Ouais, santé ça va, nde ozomona kaka. Ozomona kaka émission passée esalaki pagaille bandeko mosusu bakomelaki mwa baréaction omonaki? Oui, omoni ntango ozoloba makambo eza normal, oyo eza logique et bandeko oyo balandaka basepelaka toujours. Parce que omoni lelo oyo toza na phase moko ya mboka oyo faut toluka changement parce que bato bakenda na urne mpo bavote changement bato bavotaki changement alors faut changement wana na comportement na biso na bapropos na biso il faut to remarquer mpe que changement wana ezali donc tant tolobaka biloko mosusu eza ke bandeko bamoni ke eza bien en tout cas nazo remercier bango bandeko nyonso bakomeli nga oyo bafélicité nga parce que namoni émission ezokendekende une semaine kaka mais je vois plus de 28 000 personnes bazo félicité nga donc euh, merci bozo encouragé nga pour que nalobaka kaka vérité parce que nga nalobaka biso eza UNC eza temple ya pacification alors euh, soki likambo ya koloba ezali ezalaka tolobani mpo to aplanir eza te ke toke nsima nsima mpo tokopacifie te kopacifie eza tolobani baverité tolobani toyebani oyo alobi nini alingi nini toaplanir tovandi na se toévolue mwana mboka lema dilu date ya lelo le 12 novembre erapelaka yo nini en tout cas date ya lelo soki namoni yango tokomi lelo eza mbala liboso parce que ça va seulement faire une année lelo na ntongo j'ai pensé à beaucoup de choses nazalaka awa na choc na mutu parce que euh, bandeko na ngai ya l'autre camp babambanga molangi na mutu mpo na nini parce que biso tolobaki président vital kamerhe a retiré signature na ye oyo tozovivre lelo eza résultat ya base parce que ntango base elobaki président Kamerhe ayokaki a retira signature na ye président Félix ayokaki a retira signature na ye parce que complot wana trahison wana oyo ezalaka na Genève biso oza bato tolia te tolia te ovandi mpena ozongi boye eloko wana ezokoka koleka na mongongo te tobi non eza na sens te il y a eu quelque chose de pas normal et tosenga bango ba retirer signature merci na président Vital Kamerhe le pacificateur mpo oyoka base na yo oretira signature na yo eza mabongisi ya nzambe data lelo na ntongo nabimisi mai ya miso parce que qui aurait cru que bato tu bamona biso bamona biso mitu eza malamu te babi non me bino boza bo comprendre te or il y avait une main noire derrière ça basali trahison heureusement qu'on s'est ressaisi lelo oyo baprésident na biso baretira signature baye kosala cash lelo cash ezwa pouvoir bozomona ke pendant batemps ebele Peuple azali sous espoir te, mais lelo peuple azongeli espoir moko boye. Nyonso wana eza mpo base esengaka bakonzi ba retirer signature na bango. Lelo mpe tomoni ba résultat na neti nini par rapport ya une année ndenge tozokende. En tout cas, comparer une année à plus de 20 ans, tozokende une année eza na ba positivité ebele. Toyei kocomprendre que na monde politique ya Congo, ezangaki kaka bavolonté politique, ezangaki biso kaka bavolonté politique, parce que tokosenga bapartenaire. Président voyager, aye na 1 milliard et demi de dollars. Bainvestisseur ba bazopropose, baya bao basi baye, baza banzela ezosalama, baréhabilitation, ba soda akomi kolia na cantine publique. Ba, en tout cas, il y a beaucoup d'évolution, parce que balobaka toza na ennemi moko temps, toza na partenaire moko temps. C'est-à-dire, azalaka ennemi soki osaleli ye mabe, azalaka partenaire soki osaleli ye bien. Alors, na gestion ya temps na biso, je pense bato bazomona, ce n'est un secret pour personne que lelo na temps tozwi, profiter pour que toinstaller mwa eloko moko boye ya oyo eza volonté politique, parce que na cadre ya volonté politique, ça permet que babiloko ebele ebele esalama. Soki volonté politique ezalaki te, engo osalama te. Gratuité ya enseignement, gratuité ya enseignement, lelo oyo il faut voir bana bazoprofite, baparent baza dégagé. Bamosala mbongo na makambo mosusu. Voilà, mais parce que omoni lelo, nalobaka, nous avons pratiquement perdu une génération, parce que une génération moko basacrifie yango. Oui, ça, il faut qu'on se le dise. Donc se voyait la face te, génération eza sacrifiée, parce que voir un enfant de 0 à 18 ans, à 20 ans, azwi formation te, nga aloba même que tokorisquer que lobi tozala na bato bakoenseigner bana te. J'ai vu une maman azotangisa na ba quatre-vingtaine, tout ça là, mais relève eza te. Relève wana euta wapi? Euta na formation. Alors, soki topesi bato nyonso bana bapotentiel, parce que moto asali école primaire ya bien, akokende ti asuki ata na humanité, na sixième des humanités, akosala biloko moko oyo ya malamu, parce que azala na base. Lelo gratuité enseignement ye ekopesa bato élan, ekopesa bato élan pour que tosala oyo tozo renouveler génération oyo ekosala mboka na ba 2000, 2035, 2040, parce que tosacrifie génération mobimba. Mwana mboka Alain Madilu, tozonga sikoyo par rapport ya mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka, tomoni abimi, azalaki na France. France ezalaki dégâts. Kotala baimage wana nde bazoyamba mokonzi ya mboka partout aza koleka, mpe arépondre par rapport bato bazoloba mpona bavoyage na ye. Esaki mokonzi ya mboka, makambo mpe balobaka ekomelaki na matoi, arépondre mpe par rapport à ça. Omoni, ndeko Stopira, ndeko Saisa alobaki awa ke soki oyebi mpa bamokonzi ya mboka avandaka, bokofunda ye. Mokonzi ya mboka akinois, asalelaka telefone, atalaka TV, asalaka makambo nyonso bakino basalaka. Donc makambo nyonso ayebi yango. Ngai naosepela lelo mpo omoni eloko ya Nzambe, bakombata yango te. Babaka ata obombi mwinda na se ya mesa, ebimisaka toujours baéclairage na lumière, okobomba yango te. Donc mokonzi ya mboka, ndenge aza wana, aza lokola, azalaki lokola flèche moko oyo etikalaka na mboka. Bato bakendaki kosala chasse, bazwi te. Baflèche etikali na banzoto ya banyama mosusu, na banzete ebukani, me na mboka flèche etikali moko, nyama koti. So moto oyo akobeta yango, so abeti bien te, ekoti na nzete, ebukani, to so obeti bien te, obeti nyama, akimi na flèche. Me mokonzi ya mboka, flèche moko yango autiliza, abeti nyama, nyama akwei. Awa sikoyo tozokata nyama pour que mboka esepela. Bainvestisseur wana bazoya, préparation ezosalama, puisque oyo eza élu de Dieu. Omoni lelo ntango bazoyamba ye wana, eza na baeffort te oyo ezosalama wana, mais eza volonté politique wana. Baotala, ah, topesa chance na moto oyo vision na ye eza claire. Ntango asali inauguration na ye na Mont Ngafula, côté ya nini, ya pauvreté, lutte contre la pauvreté, alobi eloko moko. Boko na Kimwenza na Kimwenza. Alobi eloko moko, abi: "J'ai vécu cette souffrance ici." Aviva yango. Ayebi réalité nyonso. Ayebi réalité wana, aviva yango na Congo et puis na Kinshasa. Donc aza moto oyo aparticipa oyo Wenge yemba mozwi ya pasi, ayebaka pasi ya baninga. Donc koyamba mokonzi ya mboka eza par rapport à volonté na ye. Bato bazo comprendre que aza na volonté ya kochanger mpo aviva oyo biso tovivre. Mais par rapport mpe ya réponse apesaki, abi ke non, bato bazoloba nazo déplacer trop par rapport ya bavoyage na ngai, nakotisi 1 milliard et quelque boye na me na dépense mingi te. Bato balobaka ta bande kodépenser trop, kolouer baavion bane. Ndeko moko na ya mai kutu ya Lamuka awa, ale bolonjwa, abi ke non, asali badépense trop par rapport ya oyo alingaka kotisa. Bon, omoni, bandeko wana ozotanga wana eza bato oyo bazalaka, balobaka kaka sans vérifier. Lelo ye moko atangi, abi j'ai même pas atteint 50 millions de dollars, mais omona bato bazotanga yango ba 300 millions. Bon, la kinoiserie ezalaka mpe aire moko eza bien. Eza ba Alain Bolo nini wana ozotanga, eza bacommérage, eza bacommère, hein? Esengaka débat na plateau, nini na ye na plateau boye fara fara. Non, le problème ya débat ezalaka kozala na argumentaire. Neti wana argument wana, soki apuse yango, eza lokuta. Donc moto akosenga débat soki aza na argument, ngai na argument, tose confronter, eza nango problème te. C'est-à-dire problème eza ya koloba vérité. Koloba vérité, ngai eloko nalingaka koloba eza que il faut totala le positif aussi que seulement le négatif. Ozomona, question na mboka ezalaka te ke togagner, ngai na gagner te. Question na mboka ezalaka ke togagner, c'est important. Tozonga sikoyo makambo euti koleka. Tomoni polémique ti lelo, mariage FCC CACH. Mwa moto ezopela kaka na ntina se tolandaki mpe tweet ya ndeko secrétaire général, président, pardon, akoma ya président ya UDPS, aye basuspendre banégociation par rapport ya ndenge batumbaki effigie chef de l'État na Kolwezi. Mwa réaction par rapport à ça, etaki acteur politique, omonaki makambo wana ndeni? Bon, moi je condamne ce genre d'acte parce que bato bazotumba effigie ya chef de l'État baza na drapeau ya parti politique na bango. Ozomona, ezolakisa ke biso nde bato oyo tozotumba. Alors réaction ya président ai ya UDPS, ndeko Kabund, eza normal parce que drapeau wana oyo bato balati na nzoto eza drapeau ya bapartenaire na biso. Alors comment se fait-il que bino botika bamilitant na bino bake kosala biloko ya ndenge wana, aussi longtemps que bato batumbaka biloko ya kala bazalaka na identification te? C'est-à-dire on sait pas koidentifier bango eza bato ya wapi, mais wana balati badrapeau ya parti na bango. Et je pense que nous devons faire une évaluation, hein? Tout faut tout ça, l'évaluation, soki tocontinue to soki tocontinue te, parce que apparemment nde tozobeta na bamakofi na se, tozotala intérêt ya peuple te, parce que souci ya président Félix Tshisekedi eza réussir, souci ya Fatshi vite eza to réussir ensemble. Lelo date oyo ezorappeler biso makambo ebele. On a été trahi, mais lelo nous devons réussir. Alors so tozwi bapartenaire, eza parce que tokomprenaki ke na mboka oyo bato bakenda exil, etuma mboka, bato basomba bandako ekóma ya bato mosusu. Alors soki tolobaki ke tokende, bato bakende baexil wana, mboka elinga ovivre na kimia te. Président de la République abi te tosala coalition. Eza neti match te, moto aza obeta bale, apemi, moto akoti, fo tala ye. Yo koloba te okanga kotonga, aza okanga te, vanda na ban, tala ye, mpo eza équipe moko to gagner, yo mpo kosepela. To bapesaka bamédaille, baoya mpe babi te balati yo médaille, baloba te ke yo ovandaki na ban, obetaki te. Donc conseil na opesa bandeko na ngai ya FCC eza ke bavanda na banc de touche. Comme c'est une équipe qu'on a constituée, bazela médaille wana, bango mpe bakolata olie, bakende na babiloko genre kotiola autorité spirituelle na bango, ke yo moto banda gratuité ya enseignement, bazotiola ye. Eza, ça ne sert à rien. Nyonso wana bazolinga batia ye charge moko oyo ye moko areconnaissa ke Mais est ce que eza raison ya kosuspendre banégociation? Mpo soki kosuspendre négociation ke no bovandisa bongo FCC, moto azoprofite mpona bamandataire na bango baza wana, makambo nyonso to bango basimba entreprise publique presque nyonso tu nanu. Voilà, yango nalobi, soki obandi otala bao bazoprofite na bao bazoprofite te, eza nango ekomi baintérêt individuel. Awa eza baintérêt ya mboka. Alors tant que tonégocier, faut tonégocier, totala baintérêt ya peuple. Peuple akosenga nini? Peuple akose retrouver wapi? Ozo comprendre ke bao bazose retrouver na bao bazose retrouver te? Non, il faut que tozala na kati ya coalition, tozotala na misu, toloba na bavérité. Tozala na kati ya coalition mo te oyo bamosusu bake boye, ye aloba ye boye, bake basali boye, bozwi botindi bato bazongi boye. Tosala ezokende na biso nulle part. Bato bakenda exil te, baa na Congo. Faut tobetelaka Nzambe maboko, tosepelaka na Vital Kamerhe. Alobaka yango na 2015, lelo tobenga ye prophète, ke non, mboka oyo ekozala na ta lisasi moko te, tokozwa alternance pacifique na mboka oyo. Mwana mboka, komona mpe keno PPRD basali biloko bongo, eza bamosusu barépondre mpe mpona provocation. Tomoni batombaki mpe photo ya autorité morale na bango kota Memling wana. Omonaki baimage nde circulaki, parce bango mpe barépliquer. Yango nalobi, omoni, bato batumbaki na Memling, tozocondamner baacte wana. Bato batumbaki na Memling, peut-être eza bachaer, peut-être eza bato, parce que il faut qu'on se le dise. Ntina oloba awa, mon frère, bato mosusu bakokende exil, mais toboyi yango, totie na se, bato bakende exil te. Alors bato, faut toyeba yango, FCC faut bayeba ke ils ont géré ce pays. Eza na bato baa na kanda ya kosakana te. Oyo bakitisa motema kaka mpona mwana mboka tia na se. Oyo bakitisa motema mpona Fatshi vite, mpo bakongolais baa na colère, surtout bakinois baa na kanda ya kosakana te. C'est une génération de perdus, ocomprendre? Alors ntango lelo babiloko mosusu baomona, eza nde baprovoquer bango kotya photo ya sénateur à vie, koloba ke forever, à jamais, tout ça, eza nde baprovoquer kinois oyo aza na eloko mona motema. Alors ntango babi tovanda, tosala ensemble, bozela médaille, c'est-à-dire bozwa médaille balatisi bino, parce que ça sera l'équipe qui va gagner. Mwana mboka, moto adirige mboka pendant 18 ans, eza facile boye baeffacer moko na histoire ya mboka diku mbala moko? Non, eza facile te. Il fait partie de l'histoire de ce pays, azwi partie monene ya histoire ya mboka oyo. Eya facile te. Tolobi te ke toeffacer ye, tolobi ke bakotya photo na ye, aza peut-être na mwa eloko ya koloba, aza peut-être na annonce, aza peut-être eza. Nous sommes en démocratie, mais les réactions maintenant eza ya bato oyo bazo se sentir touchés dans leur for intérieur. Pourquoi kaka bamessage na ye bato bazomona ngo mabe? Bacommunication ezoleka ye mpe abengaki mokonzi ya mboka mpona présenter bacondoléance ne bato bakufaki na avion. Ekomoni kaka nyonso te ezobima kaka, c'est comme si nyonso to baza kocibler kaka keno ancien président, moto ata demo na nyonso tu wana, or ke mpe ye adirige, atiki mpe tani déjà eleki. Non, omoni, lelo so tobi to bando rendre bacompte, ça ne sert à rien. Yango nazoloba awa ke toza mboka moko, faut toluka kimia, parce que ndeko nayebisa yo ke ngai nayebisi yo ti motu na nga awa, so tali babamanga molange na bandeko ya oyo batrahisa biso na Genève. Mais lelo oyo navandaka na bango, tovandi, tosolola, parce que bacomprendre ke bandeko ya Lamuka bacomprendre ke ndeko Félix aza na volonté politique et que le 30 décembre bato bakendaka kovote changement. Bato bavota changement et changement yango eye. Donc faut tovanda, totala ndenge joueur aobeta match na ye. Mwana mboka Martin Fayulu, tokomoki mpe na suka po toshite déjà na entretien na biso. Tomoni mwana mboka Martin Fayulu mpe apesi schéma mpona tobima na nini ke na bacrise oyo. Apesi ke négo dialogue, faut salema banégociation. Est ce que epeza schéma moko ya konégliger baorganiser baélection après 18 mois, si je me trompe? Wana solanda. Eza cope à l'art, mon cher. Totalaki vi akomosala baconférence, afutisa ba 100 euro, abimi na papap abi mpo ani bino so bozwi botika baninga mopanzi. Donc quelque part nous comprenons que eza cope à l'art, mais président Félix aza président ya bacongolais nyonso. Alobaki s'il y a des propositions à faire, il faut ça na parlement. Mais n'empêche que vi akende akotela mutu na ye. Moi, de la part, ekomonana nango, c'est toi bato tokoli na Kisasa oyo, toyebi ke nakokatana, nasengi mwana mai na nga sauve nga, nakovivre, nakotambola, ozomona. Donc eza barésultat ya trahison efutaka te. Mais lelo tosenga vie à se ressaisir, vie à comprendre, alala te, amona clair ke makambo oyo ndeko na nga Félix azosala. Ata ngai nakanisaki kosala yango te. Fanda na parlement, proposer ba loi, sala makambo bien. Soki mwa manque à l'art ezali, vi akoya akoteli mutu na ye, asolisi ye kaka ndenge biso bakinois tolingaka, et tozo évoluer. Parce que lelo na parlement aza na mwa salaire na ye, mais soki eza insuffisant, mwana mai na akoyede ye kaka. Ozomona, donc eza lisusu te oyo tokende dialogue. Mon cher, dialogue ezongisaka mboka nsima. Tokende dialogue mpo na nini? Parce que lelo oyo na Minembwe toza prêt ya kogagner nyonso. Na Est wana, niveau armée ezobeta lelo, eza kobeta bongo te. C'est-à-dire, y a pas de crise oyo toni tocréer. Eza ke babomi bawewa mpo barévolter bato, babeti masasi boye, esimbi te. Babiloko wana nyonso wana, omoni Nzambe so abike makili ekotanga lisu te, makili ekotanga te. Donc baprovocation nyonso wana eleki te. Alors loko ezalaki baproposition ya kokanisaka crise ekokota makasi mpo bapropose dialogue, esimbi te. Vie avant na parlement, soki makoki amoni mutu na ye na kundelungu, asolisa ye kaka. Mwana mboka Alain Madilu, tokomi na suka ya entretien na biso. Mot de la fin na bandeko batali yo mpe bandeko nyonso tu balingaka parti na bino UNC. En tout cas, nga nasengaka bato. Nga aza premier coordonnateur en charge ya recrutement, premier coordonnateur adjoint en charge ya recrutement implantation ville de Kinshasa. Nasengaka bato boya chaque mercredi koadhérer na parti UNC, tobatela temple ensemble. Nga babenga nga munduki ya UNC, le gardien du temple de la pacification, soda Kamerhe, mokolo tonga ngai oyo Alain Madilu. C'est-à-dire boya tokende na pacification, tobatela temple bien. J'aime le Congo, j'adhère à l'UNC. Venez adhérer massivement parce que nous avons une vision. Il faut pas adhérer dans un parti politique pour avoir je ne sais quoi, mais on adhère dans un parti politique pour la vision. Alors vision na biso ezalaka ya kodévelopper Congo comme lokola Brésil. Et nayebi ke masa na ngai emegata contredire nga te, Patrick Bamfumu. Omoni ke makambo oyo Félix aosala, hein, excellence elekeli bato, eyelekelaka bato. Donc boya na UNC. Bato nyonso bazo hésite, bobenga nga na plus 243 998 17 17 94. Bozwa nga nga moko 9 plus 243 998 17 17 94. Toya tosimba cash, toke liboso. Et j'annonce que les 26 messagers du cash bazobima kala te. Ok, ezalaki vraiment message ya suka mwana mboka Alain Madilu apesi biso sur Tindika Tindika. Tokozwa ye, bokomona sur actualité eza, tokobenga toujours, aleka na micro na biso ya Tindika Tindika. Bozala toujours fidèle na chaîne oyo, bosabonner, numéro eza affiché wana, benga biso, toza wana kaka mpona bino. Mbala nsima natiki bino, ciao. Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate? Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé.